Chefi Andi Ladio Muzulu. Na kombo misato ya bule nzambe tata nkolo Yesu tata molimu mosantu mokeli walikolo na nse papa Simon Kimba onkangani nzambe na biso tokobelela rapeto kolela tango nyonso epai na yo ya solo papa tobeleli kombo na ona ngonga oyo toyebete presence na yo esili kozana biso na kati nesika oyo ebandela programme na biso papa tobeleli yo yo okotambusa biso lokola bolingono na mawana ezali Nzambe na ngai nini na koloba pe nini na kosenga ebandeli toyebi ozali na biso zala na biso tina suka na kombo misato tobelela butu moyi Nzambe tata kolo Yesu Masia tata molimu musanto tokosengela ramanso amen na komba tata mola pe tata molimu santo O kombo ya tata, mwana pe tata molimo santu, tokotanga mukanda ya nzembo. Tokotanga na psaume 3, verset 1 à 9. Psaume 3, verset 1 à 9. Topesi tango na moto nyonso yo aye na mukanda ma tata nzambe, Afongola, Paco Manesika Yango. Nakoma tata mwana pe tata molimo mosantu. Toye, toyoki, ete na service ya protocole, bana ya moya mama bazali. Ne tusengi na papa pasteur, moya kongami na programme yango aleka liboso. Oh!
na kombo tata mona peta tata mimo santo to singi mama selo moko pe tata selo mama selo moko to bondela na kombo na tata mwana peta tata mimo santo papa simo kimba nkiangani merci na opportunité au pesibiso moko lelo Tala to l'équilibre biso basali na yo na tina koyamba bangelo na yo oyo ba utili kolo ba kitena se yango epesa mi biso mukumba to sala musala mwango papa yo la tabiso pote to sala musala mwango yo moko sala yango biso sala kaka ba simple instrument utiliser biso pote yo moko pese lembo na bana oyo ki miane ba ndepi na suka to sengi na kumba tata mwana pe tata mulimo santo amen. Écoutons la parole du Seigneur. Écoute Israël. L'Éternel, notre Dieu, l'Éternel est un. Tu aimeras ton Dieu de tout ton cœur, de toute ton âme et de toute ta force. Et ces paroles que je vous donne aujourd'hui seront dans vos cœurs, vous inculquerez à vos enfants, vous en parlerez quand vous serez dans vos maisons, quand vous irez en voyage, quand vous vous couchez, quand vous vous coucherez et quand vous vous lèverez. Notre Seigneur Jésus-Christ a dit, « Je vous l'ai dit de ne pas mépriser l'un des petits-enfants, car il ressemble aux anges du ciel qui regardent la figure de mon Père tout le temps. Notre Père qui est aux cieux ne veut qu'aucun petit-enfant ne s'égare. C'est la raison pour laquelle c'est lui qui acquiera un petit enfant à mon nom, m'a accueilli. On lui amena des petits enfants afin qu'il les imposa les mains et pria pour eux. Mais les disciples les repoussèrent. Et Jésus dit, laissez les petits enfants et ne les empêchez pas venir à moi, car le royaume des cieux est pour ceux qui les ressemblent. Et il leur imposa les mains. Nous voici tous réunis devant Dieu et son Église pour confier ces petits-enfants au Seigneur afin qu'il les bénisse. Nous nous associons aux parents dans la joie qu'ils éprouvent pour eux. Élevez-les dans la connaissance de Jésus-Christ, l'ami des petits-enfants, et dans la pratique des commandements du Seigneur à l'attention des parents. Au nom de l'Église de Jésus-Christ, je vous demande devant Dieu de me dire que vous avez réalisé ces enfants, vous ont été donnés par lui. En conséquence, vous avez l'obligation permanente de les conduire à Dieu par son Fils Jésus-Christ, afin qu'ils aient la vie éternelle en lui. Élevez-les dans l'harmonie en étant pour eux des exemples des actes de votre vie qui doivent refléter l'amour et les enseignements que vous avez reçus devant Christ. Acceptez-vous de les élever ainsi? Par la puissance de Dieu le Père, ainsi le Saint-Esprit, vous acceptez que vous alliez élever ces enfants selon la volonté du Seigneur et que vous alliez changer vos comportements et vos habitudes pour qu'ils grandissent dans la bonne voie de notre Seigneur Jésus-Christ. Acceptez-vous cela? Et le papa et le maman, nous vous recevons dans l'Église de Jésus-Christ, les sauveurs et les bons bergers, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Que l'Éternel fasse luire sa face sur vous et qu'il vous accorde sa grâce. Que l'Éternel tourne sa face vers vous et qu'il vous donne la paix. Prions. Éternel Père de toute l'humanité,
Nous te rendons grâce pour ces dons bénis et sacrés que tu as accordés à ses parents. Aide-les afin qu'ils élèvent ses enfants dans la crainte de ton nom et de ton amour. Bénis leur foyer pour qu'ils vivent dans l'harmonie conjugale, afin que les petits-enfants grandissent dans ta connaissance et qu'ils soient pour toujours les imitateurs et les disciples du Christ Seigneur. Seigneur, exauce notre prière pour ces enfants et leurs parents. Protège-les de tout mal. Garde-les dans la vérité, la droiture et l'amour. Conduis-les à Christ, ton Fils bien-aimé. Réserve dans ton céleste royaume une place pour chacun d'eux. Nous te demandons tout cela au nom de Jésus-Christ, notre Sauveur. Que la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ, l'amour de Dieu, notre Père, et la communion du Saint-Esprit soient avec nous au siècle des siècles. Amen. Na komba tata mola pe tata moli mosantu tozwa lisusu mukanda ya tata Nzambe tokotanga mateya na biso na mukanda na mikanda miye Jean chapitre 14 verset 1 à 4 pe proverbe 28 13 To pesitango na motonyo swa koma Jean chapitre 14 verset 1 à 3 pe proverbe 28 13 Soki tozwi etangeli ezali boye na komba tata mwa na pe tata molima mosantu Que votre cœur ne se trouble point. Croyez en Dieu et croyez en moi. Il y a plusieurs demeures dans la maison de mon Père. Si cela n'était pas, je vous l'aurais dit. Je vais vous préparer une place. Et lorsque je m'en serai allé et que je vous aurai préparé une place, je reviendrai et je vous prendrai avec moi afin que là où je suis, vous y soyez aussi. Proverbe 28, 13. Celui qui cache ses transgressions ne prospère point, mais celui qui les avoue et les laisse obtient miséricorde. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Tout bon Dieu. Na kombatata mo na petata mo li mo santo. Na ebandeli ezalaki liloba. Lilobe ezalaki na Nzambe, pe lilobe ezalaki otata Nzambe. Papa, elle est coquine, poète, tokoka koyoka, l'ilobanou na mokolo molelo. Mokumba et pesameli, nangaye mokat na basali na yo, papa, wavira ki soloke le charme. Papa, na mi kokite. Yo mokonzame na biso za la liboso, mpoète kokosa la mousala yango. E bandeli et mate a ki don souka na yango, papa, to mitiko maboko na yo, na kumba tata, moi na pe tata moli mousantu. Amen. Na koma tata mo na pe tata mo li mo santo na kanisi na baye bayaki sima to bandaki na mukanda ya nzembo psaume 3 1 à 9 pe to le kaki na mukanda ya mibeko exode chapitre 20 verset 1 à 17 Moto ya mokanda na biso, to ya matea na biso, teme ya matea na biso, depuyons-nous du vieil homme, revêtons l'homme nouveau. To longo la moto ya kala kati na biso, mpe to lata moto ya sika. Pona nini tozwi teme ya matea oyo, biso baso to yebete lele zali mokula papa nkulutu. Allo baka na biso likambo. Ete ekoza la malamu, soki te kokuta na banso de l'autre côté.
Ngeti na tosui teme oyo. Dépouillons-nous du vieil homme. Galates chapitre 5, verset 19 à 21. Revêtons l'homme nouveau. Galates chapitre 5, verset 22. Neti na tosui teme oyo. Totangi na mokanda ya nzembo. Psaume 3. Ezali psaume oyo David ayembaki. Ezali libondeli. Ezali pe moko ya ba psaume papa Simon Kimbangu azalaki koyemba mingi. Ezala tango azalaki na nkamba. Ezala sika ezalaki na mbanza ngungu. To na Lubumbashi. Psaume 3, papa Simon Kimbangu azalaki kosalela yango mingi. Pamba te ezali libondeli. Ya moto oyo ate elikia na ye epai na tata Nzambe. David ayembaki yango na ntina. David moko ya bana na ye Absalom atelemelaki ye. Non seulement moko ya bana na ye mais nabin baninga oyo azalaki na bango malamu kasi bakomaki binemi na ye. David azalaki mobundi monene. Un grand guerrier. David azalaki mokonzi monene. Azalaki pe na armée ya makasi. Oye kokaki kosala, oye kokaki ko faire face na mwana na ye, mpe na binemi na ye. Kasi David ataki elikia na makasi oyo azalaki na yango te. David ataki elikia na bibundeli oyo azalaki na yango te. David ataki elikia na tata Nzambe. Yahweh, tala baidi na ngai batelemeli ngai, kasi Nzambe, atako bango bazali kama, nazali na kobanga te, pamba te yo zali. Tata Nzambe, ayokaki libondeli ya David, alongisaki David. Na 1921, le 6 avril, papa Simon Kimbangu abandi bosala. Le 11 mai 1921, commissaire Morel a outi na mandangu akomaki na nkamba. Papa Simon Kimbangu atanga ki pe psaume yango na mokolo wana. Koloba ete oya ye kati na biso. Azali mopaya te, kasi azali monguna. To yebi na bozongi na ye na mbanza ngungu. Asangisaki bakonzi ya mangomba oyo ya bango. Na outi na nkamba. Na moni mosala ezali kosala makuna. Soki totiki mosala oyo kimia. Soki totiki papa Simon Kimbangu kimia. Misio na biso na mboka oyo tokolonga yango te. Nde bakonzi bapesaki nzela akende kokanga papa Simon Kimbangu pe kotelemela mosala epesamelaki na kolesu masia. Papa Simon Kimbangu alobaka likambo na mokolo yango. Na baebanso bazalaki na ye. Tozala makasi na mabondeli pamba te. Moyini azali koya. Mpasi ya kozala meme na ngai moko. Kasi ye nyonso oyo monete akokoka te malamu abima. Moyini azali koya azali na nzela. Mpasi ye kozala. Kasi ye nyonso oyo amoni ete akokoka te abima na nkamba. Batata na bamama. Lelo likambo yango ekomi epai na ngai na yo. Nguya tata Nzambe emonanaki. Malgré moyini. Kasi alongaki te. Liloba papa Simon Kimbangu. Tata Nzambe. Ata kobango bazali kama nazali na kobanga te. Lelo ekomi epai na ngai na yo tata mpe mama Kimbangiste. Na 1921, moyini oyo abundisaki papa Simon Kimbangu pe kotelemela mosala oyo autaki mosika. Kasi na mokolo mwa lelo, moyini oyo akobundisa ngai na yo akouta lisusu mosika te. Na mokolo mwa lelo, moyini oyo akotelemela mosala ngai tofandeli na mokolo mwa lelo.
mosalo bankoko na biso ba moneli mpasi akouta lisusu mosika te tozali kolia na ye tozali komela na ye tozali kosolola na ye kasi kati na ye okufa lelo bi mosika mingi pe tozali kofanda na bango tozali kolia tozali komela yo na ye famille te na bokoko moko pe te kasi tango mosusu pe akolukela yo liwa na yango batata na bamama koluka kosala jugement yo moko te koloba te ete ngai mpe nakolakisa ye te batata na bamama David azalaki na bibundeli ya makasi me alukaki elonga tata nzambe tata Simon Kimbangu azalaki nzambe me abelelaki nzambe lelo ngai na yo tata mpe mama kimbangiste bana Israel babundaki na bonzoto kasi nga na yo etumba tozali kobunda na mokolo malelo ezali ya molimo tika tata Simon Kimbangu azala molobeli na yo tika tata Simon Kimbangu kiangani abunda na esika na yo tika tata Simon Kimbangu kiangani aswana na baye bazali koswanisa yo tika papa Simon Kimbangu kiangani azala liboso yo zala sima nde monene ya nzembo totangi na mokolo malelo pona nini lelo ezali mokolo monene batata na bamama ezali mokolo kokumisa tata nzambe pamba te na 1992 ezalaki mokolo moko ya mpasi kasi na lelo ezali mokolo ya esengo ezali pe mokolo ya mabondeli bandeko na ngai ndenge tolobi yango oyo abundisaki likambo tofandeli na 1921 autaki mosika kasi lelo moyini akouta lisusu mosika te totala meme bazali koleka na mboka na biso toyoki libondeli papa Simon Kimbangu kiangani kaniselo badeko na biso na est batata na bamama ndenge bakolobaka ete soki mwana ya soso na nzungu ya vimbi yeba ete na se mama na ye azali lelo likambo ezali kotungisa biso banso meme bakimbangiste batata na bamama papa mfumalongo papa jangenda aloba na biso makambo oyo utakala pamba te tokomaka te totangaka te totalaka totulandaka mai mazali oyo bapapa baloba te makambo ya est papa jangenda aloba na biso yango papa Simon Kimbangu na 1921 alobaka likambo alobaka nini alobi na ntango ekoya moyini akoya kofanda na mabele ya Congo akolakisa na mokili ete ayeli bomengo ya mabele ya Congo kasi mposa na bango ezali bomengo te ezali baminere oyo tozali na yango te mposa na bango koma atendre nkamba la Nouvelle Jérusalem nde mposa na bango yango wana papa mfuma mbanza alobi alobi bamuta baki komona papa papa fuma tala na este makambo mazali koleka kuna bozwi na biso papa mfuma mbanza alobi soki na lobi na bino banda babanda kozuwa biloko na biso meme un tiers nanu bazwa te elingi koloba ete batata na bamama mai mazali koleka kuna ezali nango na ntina ezali na yango te mpo na bomengo tozali na yango kasi papa mfuma long papa Simon Kimbangu alobaki moyini akoya kofanda kuna kolakisa na mokili ete nayeli baminere na bango kasi yango te mposa na bango ndenge nini bakoatendre nkamba Nouvelle Jérusalem lelo bandeko na ngai biso banso totala bandeko na biso na Burkina Faso totala bandeko na biso na Mali totala bandeko na biso na Niger totala bandeko na biso na Guinée et pourquoi pas biso pe toluka bibundeli et pourquoi pas biso pe tokende na Russie batata ba mama
kimbangisto koyo kozana makanisi ya boete pambate papa mfumalongo alobaka likambo toyebi papa mobutu azalaka mokonzi na biso na 97 abimi na mboka mokili ninga ki batuni mokonzi moko ya Afrique balobi ah papa mobutu abimi ambassade moko ya poto te epesi visa akeyi na Togo mokonzi ya mboko ya lobi president ya Guinée alobi boye pona ngai papa Mobutu c'est un grand frère. En plus, c'est notre doyen. Le président Mobutu ne dirigeait pas une république comme vous le croyez. Mais le président Mobutu était le gardien du paradis. Batata na ba mama na yango mai mazali ko leka kati na biso ezali lo lengo nga na tozali ko kanisa te. Le président sénégalais Abdou Diouf Falobaki, tant que le Congo est malade, c'est toute l'Afrique qui est malade. Yango papa d'Angen Dalobaki, natike le bino mindou kite, natike le bino mbeli akobundate, kasi natike le bino mabondeli, natike le bino mabondeli batatana ba mama. Mais mazali ko le kakuna, ezali ko senga mabondeli nangana yo. Le lez ali moko la papa nkulutu. Li koleza li akofungwa ma. Nenge tolobi, soki mwana ya soso avimbe na nzungu, na se mama na ya azali. Na 2011, bobele na fete ya fliki, tozala ki na nkamba. Papa Simon Kimbangu kianga na lobaka likambo. Atuna kamo tuna lobi, avant independence, mondele ya kima. Batata babimisaki ba soldat boni ya mikuse. Papa misa tole bien hein? Na 2011 et payi tozali kokende na kobimisa 12 mais bakozala ya mikuse te bakozala ya milayi soki ya telemi loboko na ye ekosimba ngonga ya tempelo oyo totonga na nkamba na 2011 et payi tozali kokende na kobimisa 12 bakozali tsusu ya mikuse te kasi ya milayi batata na ba mama tokonoka lokola mvula te mama na likambo ezali mabondeli ndenge tolobi na 1921 moyi nyautaki mosika kasi na mokolo malelo tofandi na ye tozali kolia na ye tozali pe kosolola pe kosakana na ye kasi ndenge tokolobaka biso na biso tofandi awa tolati biso banso vert blanc kasi moto na moto azali na etat d'âme na ye moko toyebi etat d'âme ya moninga bobele papa Simon Kimbangu kiangani nde ayebi etat d'âme ya moto na moto lolenge tozomi na oyo esika une fois de plus na mokanda ya nzembo mabondeli yango nde ezali mondoki ya mondimi satana bakolongaka ye kaka na mabondeli toleki na mokanda ya nzembo totangi na mokanda ya mibeko batata na bamama mokanda ya mibeko lolenge nyonso okoki kolimbola yango suka na yango ekozala bobele botosi suka na yango ekozala bobele botosi batata na bamama papa nkulutu abengaka biso alobaka biso basusu tozalaki na biso na Kinshasa na bino bana mpota alobaka vous êtes mes amis liloba wana alobaka yango kaka na Abraham Abraham moninga ya tata nzambe e aye koloba yango lisusu na bino bana ya mpoto vous êtes mes amis bandeko na ngai mpo na nini papa nkulutu abengaki bino baninga na ye mpamba te na tina na elembo
soko zelina elemba tata molimo mosanto te oko zala moninga tata nzambe te yangwana bande konangai mokile zali ya koningana e pay to uti to yebi ka se pay zali biso koke to yebi te me papa simo kimba onkenga na bia to komi pene liloba ya papa jangenda kuntima tango boko mona biso mitano tokei ko fanda na nkamba boye ba malamu ete suka ya likambo e komi pene le 3 avril 1960 papa simo kimbangu akoti le 24 mars 1992 papa nkulutu akoti na kilongo le 14 juillet 1992 papa nfumalongo akoti na kilongo le 21 août 2001 papa nfumambanza akoti na kilongo le 12 octobre 2009 mama mwila akoti na kilongo tango bokomona biso mitano tokei kofanda na nkamba boye ba ete suka alikambe komi pene batata na ba mama une fois de plus e paite uti toyebi ka se peze libiso kokende toyebi te me e komi pene moto na moto batela elembo na ye oko batela yango lolenge nini bobele na kotosa mibeko na kobatela mibeko nkolo Yesu Masiya soki batungisaki ye na se ya tango bobele na tina na elembo papa Simo Kimbangu 30 ans de prison atiki mwasi na bana bobele na tina na elembo papa Jangenda kuntima il a été qualifié de tous les mots franc-maçon, rose-christien, sorcier nantina monsusu te nantina na elembo batunaka un de dignitaire congolais zaïrois à l'époque. Mais pour nanini boko finga ka papa Jangenda, est-ce que nyoso boko lo bakana ye ezali vraiment ba qualification ya ye vraiment alobio mon frère ezali nango ba qualification na ye te soki te ko qualifier ka papa Jangenda na ba lo lenge wana pamba te azali na eloko eloko yango posa na biso akwesa yango elembo batata na ba mama moto mosusu azali nde koto moninga na yo ye pe ko kimbangiste ndenge na lobi eta dam ya moto tata nzambe kaka moto ayebi yango lelo yo kati na biso bakimbangiste kino na mokolo malelo bayeba kokendeke ba boîte de nuit bazali bayeba kokendeke ba concert ya mokili bazali bandeko na biso moko bakimbangiste plus précisément ya France mibale bakendaki na boîte de nuit ewumeli mikoleleka bamvuleleka ezalaki na bango kosakana na boîte de nuit na baninga moko posa kokende toilette esali ye akei na nsima pendant kazalaki kose soulage mondele moko aye epai na ye mais monsieur qu'est-ce que tu fais ici? Ta place n'est pas ici. Est-ce que je n'ai pas droit? Raciste. Ah oui, je ne suis pas un raciste. Mais sauf que la marque que tu as sur ton front ne te permet pas d'être ici. Oye ko sala nini awa. Ah vous allez ici kana yo te. Lo lende to ko sala kana yango. Est-ce que na zena droit ko zane ici ko yo te? Raciste à l'habité. Nazali raciste te. Mais sauf que elembo ozali na yango na front na yo ezali ko permettre te ozala awa elembo batata na ba mama moto na moto abatela elembo na ye e paite uti to yebi ka se pa ezali biso ko kende to yebi te me e komi pene tozali ko wela tango wana ezalaki na mokanda ya nzimbo na mokanda ya libeko toleki na mokanda totangi mokanda ya Jean chapitre 14 verset 1 à 4 batata na ba mama lilo bayankolo Yesu Masiya na bayekoli na ye
moi tango mokena kozanabino le susute et sengelina kende kasi kokende nangai na kende kobongisela bino esika na bozongi nangai nde na kozwa bino mpwete tozala na bino elongo epai ngai na kozala epai bino mpe bokozala liloba ya papa nkulutu ekozala malamu soki tokokuta na banso de l'autre côté. Le 12 février 1914, ezalaki mokolo moko ya esengo. Mwana botami na libota papa Simon Kimbangu pe mama Mwelo. Kombo ya mwana Kisolokele Lukelo. E monani, Lukelo vient du verbe kela, kochola. Likambo bazalaki kochola. Lelo e monani, Kisolokele Lukelo. Soki toko bakisaka Daniel. Daniel ba mupende ba pesaka nde ba bakisaka. Pamba tete ebi vie papa Kisolokele na koloni skolere ya boma. Mokolo mosusu bazale kobeta bale na baninga. Bale ekwei na riviere oyo ezalaki na bangando. Ba krokodile. Ezalaki susi. Ah, toko sala nini. Papa Kisolokele akiti na rivière oyo ezalaki na bangando. Bangando ba krokodile bazali kotala papa Kisolokele. Un des pères supérieurs alobi, oh, Charles que Daniel. Asali référence na histoire ya Daniel na libulu ya bankosi. Lelo na 92 ko sepele za laki na bakoko na biso e bongwa mi mawa. Le 15 novembre 1952, papa Diangenda akendayi kotala. Papa Kinyoka na maluku. Kunande epe papa Diangenda zwaki vision. Yamaye oye salamaki le 29 juillet 58 na Lukulu. Amona ki accident ou nenge yango yo kozala. E salaki esomo motoki ya nzoto e bongwani makila. Papa Kinyuka tuni. Papa nini? Ozoki na nini? Papa mfuma longa alobaki likambo te abimi azongi na ndako na ye. Le 23 juillet 1958, mongonga papa Simon Kimbangu elebi na papa Diangenda. Diangenda mwana na ngai. De le 29 juillet, esengeli osala tournée pastorale na Bafleve. Kasi epai ye okokende okokoma te okokufa na nzela. Papa Diangenda, makanisi ezongi na le 15 novembre 52 na ndaku ya papa Kinyoka. Amoni lolenge yango esalamaka. Kobanga, toyebi histoire tozali kuna te tozali kowela tango. Bref, bazwaki motuka toyebi. Ekomaki bango na kunda masangu, accident. Kufa ezalaki. Papa Nkulutu azwaki sango. Ete leki na yo akufi. Papa Nkulutu ate, ah! Uta mokolo wana mpasi ya papa Nkulutu. 34 ans de souffrance. 58, tina 92. Pasi! Mais pona nini pasi wana batata na ba mama? Pamba te, na mokolo wana nde papa mfuma longo asalaka remise reprise na tata na ye. Kasi ye azali molimo mosantu. Molimo mosantu akolingaka salite te. Me papa mfuma longo papa Diangenda kuntima. Akokaki kosala lolenge nini na salite ezalaki na yo moto mwindo. Na salite ezalaki na mokili. Koko na biso Adam
azwi kindoki asenga kabolimbisite Kayen abominde kona ya Abel moto mwindo asenga kabolimbisite Kam moto mwindo amoni nzoto ya tata na ye asenga kabolimbisite Nimrod moto mwindo atongi tour de Babel pona ko défier tata Nzambe Ida atete inkolesu masia asenga kibolimbisite. C'est pour cela. Le colapet tomisenge la kabolimbisite. Papa Nkulutu s'est porté garant. Ya kondima komi mama sumu na biso ba tata na ba mama. O tata wana mpasi ya maladi. Toye bi histoire. Papa Nkulutu, mosali monene na l'état. Tango nyonso ba miso de service. Kasi mokolo mosusu, miso de service na matadi. A profiter à mon appel bambuta ya matadi a solola na bango mosala we zali kotambola lolenge nini bakuta na kina ndoka papa bantala ezala ke ko solola na bambuta mama moko ya zali kolela ah papa bambuta ash mama nini ah baby singa papa nkuluta zali awa na lingina mona ye ah bakoti si mamoyo papa Baby singa ozaliawa nini mwana na ngai papa mwana na ngai akufi papa nkuluta lobi mama yango kako baby si masoto zalaki na yango e bongo ngai moto na kukufa le 17 mars batata na ba mama na matadi papa nkuluta lobi bongo ngai moto na kukufa le 17 mars Na batata na biso alobaka peli kambo. Tango boko mona ngai na teleko fanda na nkamba libela. Boye baete na zongi na kiti na ngai ya bokonzi. Bakonzi ya mokili nyoso bakuhuta bipai na bipai. Bakoye pai na ngai kozwa mibeko bako tambu sala yango bamboka na bango. Le 17 mars 92 ezali mokolo ya liwate batata na bamama. Pamba te, nzambe akokufa kate. Ezali mokolo papa nkulutu, azonga kina kiti na ya bokonzi. Na faki, alobaka na bango peli kambo. Mala nyoso na kokendeke mpoto, na avion, po na kosali sanzoto, na kozonga kape na avion. Kasi mbalo tango na kokende poto, na kokende na avion, kasi na kozonga na masuwa. Mais cause la masua moko spécial bande ko ya faki bambute ya kala bayebi ah mokolo wana matadi toko ningisa yango à l'époque baba toza ko kotelema na mat mokolo wana matadi toko ningisa yango kasi le 17 mars to monaki masua nini spécial papa nkuluto alobaki batata na ba mama Papa mfuma longa alobaka likambo. Alobi, biso, ngai nabande kona ngai, ndenge to yaki mokili, ndenge to kozonga. Nzambe. Kasi ngai na yopi tatapi mama kimbangiste, tozala ki ba angelu, to yaki na mokili. Eske tangu to kozonga ba angelu, motuna. Le 17 mars, papa nkuluta a tiki biso. Bande kona biso bana na mpoto. En contact na bande kona biso bana na Kinshasa. Papa nkuluta zaeli sus na bomo ite. Ezala kina bango mpasi. Ezala kina bango ekwasyon. Papa mfuma longo tokopesa isangwe lolenge nini. Kasi. Papa jangende pa ya zalaki akenda. Bande kobana, tango bazali komona, lolenge papa jangende azalaki, bazali kobanga. Bande kona mpote bapesi biso sango. Mete kukomisa ngo lolenge na papa jangenda. Papa jangenda ayever bango. Bosali kutungisa mapona nini? Bolinko anonse nga isa nga papa nkulutu, papa nkulutu aoti kozala awa, na papa mfuma mbanza. To sololi na bango, to kangi na bango likambo,
bango ba keinga na tikali. Sango bo salaki nango yango wana. Ale bo benga bande kona bino, bale la te. Bayemba banzembo pe mabondeli. Bambuta na biso ya poto, papa mfumo longo alobaki na bango pelikambo. Na pesi bino nzoto ya papa nkulutu, bo profite na yango. Motuna. Biso basutu zalaki na Kinshasa. Papa mfumo longo apesa ki bino nzoto ya papa nkulutu. Nenga tozali awa. Le 17 mars 92, mingi nenga nazali koloba boye, mingi bazongisi makanisi na Belgique. Pona kotela evenement yango lolenge ezalaki. Na pesi bino nzoto ya papa nkulutu bo profite na yango. Chance wana, même biso na Kinshasa tozwaki yango te. Même na Brazzaville bazwaki yango te. Même na Angola bazwaki yango te. Kasi bino bana ya mpoto, motuna. Est-ce que vous profitez qui n'en d'autre papa en couloute? Et yano, te batatana ba mama. Pambate, so qui te profitez qui n'en d'autre papa en couloute? Mae mazali kati na biso na mokolo malelo e kokaki kozala te. Kati na biso na mokolo malelo, koswana, kobendana, koyinana, bokabwani, ponanini yenga ite, kofundana. Kasi papa dengenda lobakia, bo profite na nzoto wa papa nkulutu. Eske te profite kina yango? E pa ito uti to yebi. Kase pa izalibi soko kende, to yebi te meko mipene. Batata na ba mama. To sezir opportunite oyo. Mba lo batata nzame kukufa kate. E pa ito bebi saki ito zongela. To bongisa mpoete lilobe ya papa mfuma longo ezwe sika kati na biso papa nkulutu n'était pas malade mais masumu yangai na yo yangwa memaki mpoete un jour ngana yo to sepela kasi li futi ni to pesi na papa nkulutu yako swana yako bendana te yo kaka ba témoignage. Papa nkulutu ako uta na Belgique, ako fandisa biso butu mobimba, ako teya biso butu mobimba. Malgré son état de santé, mais li futi nito pesi na papa nkulutu biso bana ya poto. Epa ito uti to yebi, epa ezali biso kokende to yebi te. Kasi, li kambo yango eko mipene batatana ba mama. To tangi matea na biso, toto tangi mokande ya mibale na Proverbe 28 verset 13 esengo na moto ya lobi mabe na ye atubeli yango pazi mokano ya kotika nzamba kopesa ye ngolu papa yangenda lobaka likambo na ba fete na biso likole kozalaka kofongwama nyonso bokosenga ekopesa melabino batata na ba mama na komema yango na lisese. Tata moko na Israël abotaki mwana kombo ya mwana Joël. Kolala kulamuka tata akufi. Mwana tikali na mama na ye. Kolala kulamuka mama akufi, mwana tikali na mama leki na ye. Ndenge kaka baninga to balbana bakosakana kana mboka bakai ko sokole longo. Toyebi na ba mboka tango bozali ko sokola soki bana mibali okoyoka bana basi bagangi kumaza okoyoka bato bazongisi soki bana mibali boya kasi soki ya basi ya bozela bano bazalaki bana ya mibali bazali ko sokola bana basi baye kumaza bozela bana mibali babimi babani kolata bilamba. Oya zalaki kulutu kati na bango Naomi. Joël azwe lamba ya Naomi abombi yango. Naomi abimi na libanda ya mayi elamba ya kolata ezalite. Azongi na mayi abombi nzoto na ye. Joël agangi. Boya bana basi bazali koya. Bakomi na mayi bamoni nzoto ya Naomi.
pesa ki naomi mpasi. Tanga bimina mai. Nana bomba ki elamba na ngai baninga mwususu balobi. Je wali mta bomba ki elamba na yo. Naomi abeti Joel abuki elokolo. Mwano ya zungi nandaka baboti na elokolo ya kobuka na. Mbala mamale kina ya lobi. Oh. Me mwano yo ya yo, mwana ndeko na yo, akomi boye. Akosala lisusu nini na ndako na ngai. Mosali ni ye akosala lisusu. Ou bien, ofandi na libala, ou bien, mwana ndeko na yo, abimi na ndako. Mamo yo, alobi, ah, soki na bimi, ebongo bana na ngai. Mamo yo alobi na Joel, Joel mwana na ngai. Na koki ko bwaka yote kasi lo lengi mobali nanga alobia nazali na shwate malamu obi malibanda je wala koma ki fazer ko telengana ko lala na zando ko senga mbongo na nzela mwana etike mokolo mosusu akute na tata moko petwil alobi na tata oyo tata papa na memela biloko kwa papa alobi memela ngai azala ki menuisier. Eko sala ba course na wenze mwana ya memili tatu biloko e komi na ndaku tatu ya futa e papa ko futa ngai te okoki ko laksanga e mosala te pamba te nazali na mpasi tatu ali oko fanda abina kolala kana wenze kolia na ngai na kosenga kambongo tatu ali bite mwana na ngai ko banda lelo oko fanda na ndako na ngai apesi esika alobi. Mabayo nga na kubwa kaka, bongisa yango salaka biloka mike mike. Ote kaka, mbongo wane kusali seosu mbata mwe lamba. Joel, ba mabayo tatu azale kubwa kazali kolokota. Akusala biloka basani, toyebi na Kinshasa, akusala pusu ya bana. Mbongo azali kuzwa, olia sombe lamba ya kolata, asali mwakes azali kubomba yango. Azali ko bomba yango likanisi na ye mokolo yango ekokoma mingi ngai pe na kozwa babandia babuka Naomi lokolo kolala kolamuka bayoki sango nkolo Yesu Masia aye na mboka na bino na Capernaum azali ko biki sabatu bakufi misu bazali ko mona bae babuka na bazali ko telema bae bakufa bazali ko lamuka tatu yo petu yo lebi. Ah, Joel mwana nangayi. Na yo ki sangwete nkole si maski azali nambo kanabiso. Azali ko biki sabato. Malamu to kene na yo. Yo pe abiki sa yo. Ah, papa sali kama malamu. E koma ki bango na centre ville na Capernaum. Balobi yo. Nkole si maski azali ki awa kaka siko yo. Akei na Yuda. Tola na Yuda. Bakei, bakomi na Yuda, oh. Azaleki akawa siko yokuta salisi bato, tala moto bomoni. Azaleki misu ya kukufa kasi ya moni. Akei na Samalia, ah. Bakei na Samalia, oh. Azaleki akawa siko ya kei na Capernaum na mboka na bino. Tato ya limbi. Alebi Joel tozo nga nandaku. Bato baso bazaliko ya, komona nkole sumasia, azaliko ya mabango pe kobiki sabango. Pona nini ngai na yote? Est-ce que mwana nanga Joel ozana likambote oyezili kokanga yo nzela mpote tokuta na nkolo Yesu Masia? Nozana likambote Joel zwa tango na yo lobisa motema na yo Joel. Est-ce que ozana likambote oyezili kokanga yo nzela pote tomona nkolo Yesu Masia? Mwana ya fandi na yebite papa petu na zana likambo moko tungisaka ngai ndini ngai na bota maboete moto asala ngai boye Naomi tango tozalaka bana mike yango ndengo olobaki na ngai te mabaye okobwakaka na sala mwa bisala sala na ngai mpwete mbongo nasoma mwa elamba ya kolata kasi ngai nakoliaka mbongo yango te na kobombaka yango. Kino mokolere kokoma mingi, ngai pe na luka babandi, babuka elokulu. Ah, mwana na ngai Joel, likambo ya bwena motema na yo. Atoke koluka Naomi, osenga bolimbisi.
ezala ki bango kokende bato na mboka bazali kokima nini nkolo Yesu Masia ye na mboka na biso azali na centre ville Naomi pa azali kokima papa petuli Naomi yakayaka mwana na ngai aye est-ce que ebi mwana oyo atalie bwe polikamba kala Joël na yebiye leki na ngai nani leki na yo Obuka ngai abi Joël makambo ya kala leki na ngai na ngakutu na bosa na yango Joël alobi ngai na bomba ka yango na motema na ngai kino moyi mwalelo kasi ko banda sikoyo na sengi yo bolimbisi limbisa ngai na nkako ezalaki kati na motema na ngai Naomi alobi na limbisi yo ngai pe limbisa nga na kanda oyo yaka pote na buka olokolo tango alobi boye bakimi mbangu epai Nkolo Masia azalaki azali koganga mwana wana kuna bato nyonso ngai te mwana wana kuna te petula tomboli Joël ngai yo kondima na yo ebikisa yo Batata na ba mama Joël abikaki. Pona nini le pardon, une force qui libère. Nkaka ezaki kati na motema na ye. Mboko la bimisaki yango mokololo biko na ye eyaki. Celui qui cache ses transgressions ne prospère point. Mais celui qui les avoue et les délaisse obtient miséricorde. Papa d'engenda lobi na ba fête na biso likolo ko selaka ko fongwa ma. Ye nyoso ko senga akozwa. Tata mama lobi sa motema na yo. Nini ko kiko kanga yo nzela mpwete na mokolo monene lelo ya papa nkulutu likolo ezali ya ko fongwa ma. Mpasi na yo ko tungisa ma na yo minyoko na yo mingi tozali na oyo esika. Na bandako na biso kimia ezalite na mabala na biso kimia ezalite na misala na biso kimia ezalite na bafamili na biso kimia ezalite chance yango epesameli nga na otata mpe mama kimbangisi likolo ezali ya kofongwama kasi lobisa motema na yo mama longi ya nzembo tika na lela nde tokosukana na matia tika Tika na lela, tika na lela, tika na lela, tika na lela, un, deux, trois. Tika na lela, tika na lela, tika na lela, na ngai na sertan. Tika na lela, tika na lela, tika na lela. Tika na lela, tika na lela, tika na lela, mabe na ngai na se, tika na lela, tika na lela, tika na lela, mabe na ngai na se atango. Tika na lela, tika na lela, na ve na ngai na se angolo, fuka na lela, tika na lela, tika na lela, na ve na ngai na fuma longo. Mama Longi. Ndenge tolobi ke mia matea na biso depuisons-nous du vieil homme revêtons l'homme nouveau mpoete oyelobaka papa nkulutu ekozala malamu soki tokokuta na banso de l'autre côté papa diangenda alobaka likambo alobi epai papa nkulutu akomi
Nzoto ya lati. Même bana o ya boti na bonzoto. Même à 200 mètres. Bako koka kote le maté. Bongonga na yo. Bano to botami na molimo. Pambate papa fumalongo alobaki. Mama bibi akokai ko bota biso banso. Kati soke salama ki lo lenge wana. Belenge ko benga mama bibi monstre. Yango ha, asimbi sabiso na ba fami. Na mokolo malelo ba tata na ba mama. Ndenge te lobi, moto na moto a misukola. Epa ito uti to yebi, epa ezali biso ko kende to yebi te. Kasi papa simo ki mbangu kenga na lobi ha, toko mi pene. Eko kina koma tata mwana pe tata mwilima mosantu. Amen. Botele matobondela. Tobondela na koma tata mona peta tata molimo santo tata psoza li kolo tika komune za la mo santo tika bokono ya tika mokano yesa mana se pela moko na likolo pe se biso le lobile na biso ya mokolo na mokolo limbi se biso nyongo na biso pela moko to limbi se kabangu na nyongo na biso ko tika biso na koma kama te kasi biki se biso na mabe po ete neza libo konzi ngu ya penkembo obiko na lubiko na koma tata mona peta tata molimo mo santo. Amen. C'est loué, un, deux, trois. C'est loué, c'est loué, c'est loué. Et bon ongele, lou salaye, lou vouvamou. Ngele kwa tata, ngele baka, ngolo zapa. Na komba tata mwana pe tata molimo santo nga wabino ndeko papa Imeni Rock Alexi président Fluki ya France Awa nde nazali na papa inspecteur papa Kibongila Dakin donc lelo penza fête leki na biso kitoko bandeko tosangana ki penza esengo ezalaki mingi donc lelo toyebi date oyo le 17 mars Na 1992 ndenge biso nyonso tuto yebi tata na biso papa ki solokele elombe atika ki biso nde lelo teyeko se remémorer jour ango j'espère que bandeko nyonso to bandimi nyonso ndenge to leksi milulu na biso eleke kitoko mais toyebi biso nyonso que fête ezaka na nkamba ndenge kaka ezali esengeli to mataka na nkamba mais bino moko bomoni que bozuita mususu ezali pasi mais tozana bandeko na biso délégation ekendaki environ 18 personnes bakendaki donc bazakuna bazo représenter biso donc en tout cas eza na biso esengo ya kozala na bino elongo
Donc aujourd'hui, nous sommes tous réunis, toutes les paroisses d'Île-de-France, pour bien fêter cette disparition de Papa Kissoloqué les Charles. Et puis, nous vous souhaitons tous une bonne fête. Bonne fête.